te vida passé mukuna wana eza makambo na ye mutu na mutu aza na likambo na ye est-ce que masumu ebimaki mokolo yango ezaka ya ye batie na document mpo eza na titre kwa sommaire so bamasumu mokolo yango ezaki ebele ezaka bamasumu masumu na kokende nga wapi abima na mwasi yanga nini aza mutu lokola mutu soki apengu ye mutu akoyeba soki akota lola ye soki lifelo yanga nini kome makambo na nga nazokipe ntangi dokipe makambo ya bato lokola arbitre bapesi nga sifle bakofuta nga na suka te tika makambo nekende ye nganga soki abimaki na ye etali ye soki bakopengwa kuna nga kote na nga na rien à voir nga nazosongisa nde bato bapiaka confiance na tole pete bazonga na nzela tokende tomona vie normale na boya vie ya mutu moko ye na mokili amona ngo kaka comme si ye nde aza na facilité ya kozwa te par rapport a baninga comme si biso tu tona challenge te basi na nga yango wana base ya tole pete soki oyebaka te eza ndi bakonte irandi ya o kinganda asalaki nini ye est-ce que tant que tu as checké tu as salaki comment que tu n'as pas comme lié mutum tazana comme miko il pose pasteur te papa pasteur na ye so moni ma boka ntina nga na chabi sonyos so moni ke côté na faut tika e côté na nga tika chacun pour soi papa na habite aux ma bé mais était que pasteur ta pour conseil est-ce que li sumo ya ye eleki masumo eleki si lelo ou bien mutaka na e bimi différent na batu misus ya esa mitumi na emisa tu be neuf so que ça kana cha batu nyos ou le man est-ce que bando tambola mona mutaka na mobali te mbali boso mona mutaka na mobali ye c'est ça le problème tika na mikumba na ye so que ça ye abongo na mutema tubela nzamba sala sa muso akutanga na dali da toboka misu nzambe suka te e kokisa matina na suka mutum tuna copie na ye so ka pengo ki a changer o ba tika li ba changer nzela o yanga nazo kende tole pete basque zonga giga Alain Dombasi 78. Nabi boss abonné massivement na Paris Lingala TV oza chaîne ya biso na bino ya monde mikolo base boss abonné massivement bokolanda batela pete ba façon nyonso pesa na makambo bele ozo sunga po mane na biso zonga peke ndeli boso nabi boss abonné massivement na Paris Lingala TV base. Voilà, bonjour à vous très chers fidèles téléspectateurs, très heureuse de vous savoir, très nombreux de voir vos postes téléviseurs pour suivre cette très belle émission Planète des Stars, l'émission qu'il faut connaître l'évolution de vos artistes préférés sur Paris Lingala TV. Babi ba s'abonner parce qu'on ne sait jamais Paris Lingala TV, une émission nous bonne toko Planète des Stars où ils sont représentés par Grace Silou, la cadette de la presse congolaise, babi mwana suka de la presse, bon ba yana mwana suka de la presse. Lelo leko ya mbela bino Pasteur John, hein, Pasteur John va bien Tolia Pété, voilà. Pasteur John va bien Tolia Pété. On sait quand même aux vraiment conseil, on sait quand même au pratiquer et on appelle ça la bien Pasteur John Tolia Pété. Lelo leko ya mbela bino ye. Na profiter na pesa bonjour na mon boss Alain Dombasi 78 ya Madiane Lutete ya Palais ya Pembe. Joyeux anniversaire, babi joyeux anniversaire à Madiane Lutete Kinkela, la femme du boss Motema Alain Dombasi 78. Ma maman chérie Aïe. Aujourd'hui cette émission est dédiée à Madiane Lutete Kinkela Alain Dombasi 78. Na yende babi lelone Pasteur John. Aïe bon ça va penser pour aussi quand même. Bonjour conseil Francisco Moudia qui l'homme d'affaires. Francisco Moudia qui l'homme d'affaires. Je suis du créneau les Bogards de Paris. Je suis du créneau les Bogards de Paris. Babi Mbali Kitoko. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bon. Kitoko Makasi. Bon moment de confinement. Malgré tout le monde tout un peu confiné. Moi pas si pas ces ça moi ni mais la couche quand même en forme. Bon. Yango eza ndenge ezaleli bakimaka mokili te seke eza na kati ya mopili ezovive to na kati ya mondo nyonso ekuti awa eloko nayebisaka ki makambo ya maladi oyo eza nango ya solo mais soki otyango mingi na mutu omikangi yo moko singa na kingo danger koya kaka omoni bato oyo babengani bango na esika bakende te batikeli bango peloka kolia te est-ce que batikelaka la place wana jamais faut comprendre oyebi na obseloko moko période tozawa eza période moko fo oyeba objectif ya problème toza nango ezaki solution ezomonana tantôt plus tôt mais
solution ya sire nano emonani te à part ndenge nayoki soki Madagascar oso ningo bika fo na Madagascar kuna nde soki ndenge nini mais en dehors de Madagascar soki pesa solo kuta siko pourquoi qui se bimi na Madagascar mindele bazomona bato bazokufa bazosala te uta na Madagascar eya epanzana bakréer mpe koka bato nyonso nakoyebi soki mokili eza na motema mabe moko ya kokosa lokola balingi me nzoko na se baboye ezala nayebi te soki ozocomprendre façon na lo nakopesa yango forme ya surtout mindele balingi kisi nyonso ekobima euta na bango mpo eza na impact bamonaka poso na bango eya na temps mais soki bimi kote bato mwindu mpo esimba bazomona yango comme si on dirait bango babimi pamba or ka ya danger ntango bato bazosila oyo konyo solution koya fo luka koapplike balingi kisi kaka mpo esimba fo eza lokola ya batonga ya komela mpongo nini est ce que biso kala na kibokoko RDC avant mindele baya est ce que tokotaka pharmacie bapapa na bamama bano bakolaka fa babima bapapa babota bakoko babota biso na bapere est ce que ntango bazalaka babelaka te ntango babelaka pharmacie ezalaka te babikaka ndenge nini makasa mindele basali na pharmacie lekini bamashine okomi comprimé tomeli soko ozwi yango panza yango songo nebandili okutaka makasa azama nde eze eutaki kuna bacree ekomi boye exemple kwa Congo bololo zwa Congo bololo taka tokisa Congo bololo melaka Congo bololo Congo bololo déjà le kiki nini na kinini nete sozo comprendre soko tima comme na zolo bande comprendre que biso na mindele to abatu moko poso nde différent mais biso tout aux hommes ayela ko big c'était mindele babeta katolo comme si bapila biso tout abata ba kosala kisi nete sozo comprendre lokola kisi bipa mutu mwindi ba mwana ngo fo or kisi on peut se résoudre combien babeli coronavirus ça ba kene hôpital babata mini banda ko na kisi bokoko akoti ba makasa soki ya nini ngo tia yoto la bulangi to finiki corona pe et tie poids nete sozo comprendre sikoyo période to ça okamete kaka na mukili yango bazina nkisa malonga te mais tellement vraiment bayimoni ki bakangami mingi et comme to bima natanda nete sozo comprendre ko bima natanda c'est comme idake to lembi o ekoya eya on a jepsa yo na yebisi yo e bandi bango na bango moko poto babata makiti bamonika claque ke bato funda gendam ndam et comme si on te tambola yo moko sala attention c'est lo yo ndengo zo memelela soko tia na maseki pona moni mama nanga to utene kala na yamba okuta nango nete sozo comprendre o mwana nga na bota kala bunga to kutana kala na moni eba auti konja yebi yamba poza mwana nga ozwi malade kesa kutu ya mbote te mbote na problème te mbote goza asiki opese bon masolo alors nete sozo comprendre côté musoko kendi tala na opese conseil ko battre mana ba maladie o soki ezami solution te nzambe kaka conseil na opesa yo ko linga ngo komela yo te me ko chango pe kate habite façon na biso comprendre na lobi ko linga te okuta nango to za makambo ba lobeli comme si ko zape bongo mata to zo pratiquer mais to zo ndima te to sanan mais ko chango kate pe ko bebi selo makambo bele zo bongsa na fipo kende bikoma makambo banga ka corona surtout na Afrika kopi na oso na beta ke tena challenge na moi bo pesinga pona tambola corona siko na ko bima ndeni kanga mina ndako na ko lia wapi na kufa pona ko banga bino ou bien na bima na signer na zongo mais na zonga na solution habite so comprendre période to ça eza période moko foko yeba omoni mukili bato ba comprendre mabe mukili ndenge ezawa so bango première cas to yela nini soko timbele kozonga na temps kolanda esthétique ya mitu ko banda kunenge bimate nyonso okuti na mukili eloko ekomisi yango bongo mutu zwa eloko lokola voiture tala voiture suka ti suka nyonso ya voiture euta na mabele nabi nyonso ya voiture euta na mabele so otali vitre ya voiture na tol ekokana te so otali pine différent mais comment biloko nyonso esali vitre soko bambili bange panzani tola soko finango beti ekozonga pine soko tumbi esiki comme lokola manene mais soko beti calcul tout wana ebimisi camion na beauté mais soko tali ke uti na mabele et yo nanga batu to na mukili ala ndanga bien na yo nanga to uti na mabele sikoyo pema oyo uti na to zakana yo ezoko neti moninga ngamo so moninga ngayo mais ngana ngamo ko to sami balé na kacha moko nandeni pasteur nalobi ngamo ko ndo moninga naza kolonga mais ngamo ko nazala ka ngate po ngamo ko tina kola kana bine na kola ka teme agetu nazaka nanga na pesa confiance nanga na sonela kanga na kola kananga mena ba kateke ngamo ko na sokola ndenge nini mais ngamo ko kolo nga na bite so comprendre très bien so on doit comprendre que j'ai déchets que keba yo moko za kolo yo te ba defisa oyo tina nini ngana ko beta tolo na mona ba ngelo ko na pile ba ngona selo
eloko ni nzamba tchenga oyo l'équipe bango na beta tolo comme si na roya libela to et comme na kwa sija lokumu non zonga un objectif zonga na tant que pas si to yelele za lokola mission de service so yo kinga très bien batu bazo kene l'église batu balingi nzambe bazo comprendre mateya te mateya la tsinini mateya fa bateya yo moko fa ba ke yo moko zalaka ya yo mais yo moko to sakolo yo na yo bosami balé na kati ya yo okoki kobima pauvre sans nzamba tia mapamboli mpe satana yo moko mpe kopesa yo moko faute yo moko soki okangi yo kati oboko bimisa yo mpona esenga kopesa kimia na yo bangi moi yo moko mpe kotombokela yo nayebi te so ozocomprendre so comprendre kana oloba oyo okozonga na temps sikoyo nini kosalaka efaute ekomi soki ende lifela to priaka makasi okoki koprie mais nzambe akokɔta na part ya kopesa conseil te lokola osambeli mingi peme akende luka kope akolobaka yango mokolo moko te wana te okutana ange akodouble mpenza wa na te so ozocomprendre nde eloko place bato balali batie fino bango singa na kingo nazobana makambo so oyo kinga bien vie eza na effort ya mutu ye moko te ndenge asala nzambe nde atia biso kwa bapion azodirige biso mais mutu na mutu aza na mécanisme oyo nzambe atikela ye parke yo moko mpe eza responsabilité na yo malgré tunga na contrôlaka yo malgré tunga na sala yo soko olobi na beba yo soko olobi na bonga yo sikoyo eya na place mosusu mpe okoki kokɔta te soki bapesa o permission na mokili te okɔta soki nabengama nabonga te nakoki koforce eya limite na nga te ne pas dit que soki nabongi te nde nakozanga esengo na vie bateya bino mabe nakozala na esengo me nabengama te nabonga me nakozala na kimia lokola bato nyonso nayebi te so ozozwa part nazo soki oteyami boye okozala lese ngai nakotia vi na nga concurrence na bato te malgré tu toza nzela moko ngai nazosala oyo etengami nga nasala oyo azwa ebele to leki to moke etalinga te sikoyo yoka problème place oyo tokangi bato mabe tokoseli bato comme si bango nde badétruire yo koma nga kolonga natambolaka na nga nakende opesa foti na nga na bato me kopi na nga basalelaka nga te nayebi te soki ocomprendre nga bien nalobi nga moko kolo nga kopi nasalaka ezaka ya nga siko koma nga moko nabebisi kopi na nga nakende obambela bato ke bango nde babebiseli nga kopi omomo basalelaka nga ngo te place erreur ekoti na bato tobambeli batata mwasi kokola ya tata mwasi soki abombaka na fufu ini semaine to abenga na yo où est le mal comment ozobeta masolo ya pasi mokufa to oza ti lelo mozopesa vi temps lokola neti obimi na match babimi so na mi-temps nani aza libanda mokili mutu te biso tu na kati ya terrain comment yo joueur neti nga osengi obima sa babuka yo nayebi te so ozocomprendre schéma jusqu'au mpona maladi ozomona eza réel to eza ndisi punition mwa nzambe lando yonga na okina wana maladi wana eza yeya te kosila wana makambo ko l'équipe mbe zonga na chemin na opesa contrôle technique ya vie soko yokinga eza base ya sécurité koleka ta corona eza maladi soki ebomi okoboma eza place moko mpe kosuki ebaye ekota mpe na compte ya bapharmacie ekompe kisa 300 corona omeli mpo bike otwitele ekoki wana makambo mike konséquence ezopesa nde yoko eza nécessaire vie eza yo moko na yo zwa en charge eza na age ya bomwana bazozwa en charge na bato mpo mema rekombi nanu te ya na age moko maturité coach okomi mire ntango okomi mire à partir ya 25-30 ti likolo na oyo biso mbala na mbala kotalaka famille oya te tala catégorie ya challenge nzambe alekisi otia commission na place ya bato nyonso sikoyo mosiko bande otraité te côté nchiki na rupaki pourquoi na raté na classe mpo na raté na classe mpo tantôt na négligeaki nazwaki yango na maseki ou bien classe eyelanga te ou bien bapara bakokaki kofutela nga te ntango na nchiki epesi te estce na côté mosusu ekosala esengo vie telema te nde basebele basuka mingi bakoma na complexe ya komona bato na vie comme si bango baza na avance ya kobonga par rapport na bango or vie biso tutwa na challenge so ozo comprendre nga soki na nchiki esimbi te na commerce nakoza makasi nga soki na nchiki esimbi te na bale nakoza ve jogo soki na bale esimbi te nakoza na nga shaer soki shaer esimbi te naopesa badomaine kuado tutututala naoyebisa yo tona calcul 1 est-ce que bandako nyonso etelema esala beauté ya balabala bango tu basala métier moko mpo basomba place nzela moko mutu moto na métier na ye oyo atangaki mingi asombi oyo azali commerçant apeye oyo mpo azalaki chance eloko pamba shaer mutu akaskade akende libanda pays akemba nyoko matya mbongo na banke abombe konzo epe apeye pale bakomi yango tu bapartenaire ntango bakobima na balabala bakosonela quartier mpo eza quartier na bango me mutu na métier na ye nete so ozocomprendre soko bando kota na technique ya makanisi wana okomona vie perte mpo kotia vie na tout droit longwa na distraction ya baninga age puisani ozokoma na kurubila soki otia vie na manka
comment camion asikotie na parking bato baluli meza na essence à 5 litres ozongo okende yango bakongo nde badégard sozo comprendre période isoza oyo eza période moko keba longo na bacontrôle technique okopesa vie raison oyo eza lera motutu kwata muta mbongo ata oza na bomengo so tokoti na zamba esika manyoko kosomba na mbongo eza te ndima opikola na maboko sino tokodare na biso so comprendre tokomi lokola biso na bamvwama na babola na kati ya zamba mbongo na yo tokopesa yango lokumu so tobimi na site wana esomi bashawarma tanke toa na zamba tobungi pikola manyoko kolala nzala na mbongo na yo na te so comprendre awa ekomi kwata mwana ye yebela kokoma mpaka esa sumaka mboko mbongo na banki te mpo batutu batia mbongo na banki bazonuna su te korone ye aye bomi mika babola tiki bapatron biso tu di nombre badege ezoya mikolo fo kengela contrôle na lobini vise à la challenger laxini kota na kopo ata bato baseki sans frais kobima tia mutu onga na bisio et puis tant soki na cop longa na distance ko memaka vi mapekolo ndro koka olingaka $10 mo antenne $20 obandi makama mineno ndire patron bato tu bokutaka na bar mingi bakendaka bar ne sengote pourquoi batambongo bakota bar balango chaque jour te mais biso babola to lingi fête kolika ba patron mais batali bosa ko lela biso patron kendaka na bar kotika ba miette oya soki koche bela kelongo ba miette pona mabib mais biso babola o remarquer soko za piaka ba schéma bien soko zuka $20-30 euro banda calcul ko tala passe utaki nango na 2 semaines o kembaki na banda na nini bombanga na wapi obite oza no tamo loko na peka ka chemise to na peka maboro wana non o etika na keno na zoya mbangu na bar siko baro tokendaka chaque jour komela yo famille pauvre bongate okola na chance misusu kutu kokola na yemoko par na kaka zo charge neka na mutu lokolo mambale ka bomba mi pende tata mwasi ba camarade olibumu noko donc akola ndamu ndeli puta kizobazo siko rotala remboursement wana osala te ozoke na vile kwa ngai tata na zo bano vérité tango yo kenda ko rengi na baro zo mela tata mwasi moko afana suka bi wapi o alangwa kilobi azokaliki mwana afanda koje pa na nga 6 mois modèle na bomba na badi ata ticket pamba tindira ngate pa remboursenga tanga zo ima kote na mababe ezoya na tepso schéma keba na vie période sala contrôle technique ya yo moko zonga giga kengela lipambo li monsieur zo raté yo za satana te monsieur supeza nzambe monsieur supeza nzambe te zo bana yo comment coûter na place ole la ki mingi ozango zi cop moko bandia ba 1000 francs o choli yango za na posa 10 000 molingi mérité et l'autre ça na biso papa côté la vidéo ya pasteur moko là monsieur balo ba kiza montage monsieur balo bino eza juste ka po azo créer place mo ya ba sale bon pour na yo moko de ta part étant que pasteur et ça lui on entend on a premièrement vidéo là te vidéo pasteur moko na wana sama kamuna ye mutu na mutu azana di kamuna ye est-ce que masumu ebimaki mukolo yango ezaka ya yeba tia na document mpo eza na titre kwa sommaire solo masumu mukolo yango ezaki ebele ezaka ba masumu ne kokenda nga wapi abima na masi ya ngani aza mutu lokola mutu soki apengu ye mutu koyeba soki akota lola ye soki lifelo ya ngani kome makambo na ngai nazokipe tangi dokipe makambo ya bato lokola arbitre bapesi nga sifre bakofuta nga na suka te tika makambo nekende ye nganga soki abimaki na ye etali ye soki bakopengwa kuna nga kote na ngai na rien à voir nga nazosongisa nde bato bapiaka confiance na tole pete bazonga na nzela tokende tomona vie normale na boya vie ya mutu moko ye na mokili amona ngo kaka comme si ye nde aza na facilité ya kozwa te par rapport a baninga comme si biso tu tona challenge te mbasi na ngai yango wana base ya tole pete soki ebaka te eza ndi bacompte irandi ya kinganda asalaki nini ye est ce que ntango atoki masi atiaki lito ngana azalaki komo kende tunanga makambo etali ye mutu mutu aza na makambo mikomba pasteur na ye soki omoni ye mabe okangisi na ngai na ye tya biso nyonso soki omoni ke kote na ye fo tika ye kote na ngai tika chacun pour soi papa nabi te oza mabe mais eteke pasteur akapona conseil est ce que lisumu ya ye eleki ya masumu ebele eleki si lelo ou bien mutaka na ye bimi différent na ye bato misusu ya eza mitumi na ye misatu be 9 soki ezaka neti ya bato nyonso ou elema est ce que bando otambola omona mutakala mobali te mbali boso omona mutakala mobali ye c'est ça le problème tika na mikumba na ye soki eza ye abongola motema tubela nzambe asala sa mosu akutanga na dalila toboka miso ya nzambe suka te ekokisama ti na suka moto na kopi na ye soki apengwaki achange oyo batikali bachange nzela oyo ngai nazokende tole pete baske zonga giga nga conseil ke keba soki oza te ozala na te sozo comprendre soki toya na terrain olingaka te bale tika na kam moko yokaka otunaka mbuzoba lata médaille ya ofele otoki na terrain te toya na lero na opesa conseil oyo eza toli ya pete 2020 confirmé keba na vie okoki kokota lifelo a partir ya buzoba soki okoki challenge ya vie pete
okoki pe ko bonga okota onginda na vie ça oleka na nzela prière osambeli te mais ongindi so bato kokama koma mutu ya prière ata ngindi ndenge nini otosi loi ya vie ndenge esengama tanke loi ya vie bima na tongo bima longola soni landa kopa muke ezalaka te avant koma na escalier à 10 fo banda na 1 mabe na biso tolingaka tosimba ba $500 mais toboyaka bakopa ba $20 nde place tokona berere comment ça na poso bima champion sokuta na adversaire coupe kozana valeur ndenge nini berere tala mutu soko benge na kopa ngana kosala te batu yo so fier siko yo boza piaka oza na compagnie si rosalaka te kolia fufu na fozela soki batindi wenza to ebaki te okuti na sani bongo lie na te so comprendre berere wana ndeza berere ekangi biso basinga na kingo sala métier o bakochola te ezanga tina mais quand même eza métier ondimelanga lelo te tala viso olingi réussir litanga mai na pompe bakangela yango pompe ebeba bakangaka élastique tant bakanga ba élastique eya na litanga moko ezaka te ti atikalaka tala baka nonga naza nanga presse fo na kita ntango atangaka wana tala litanga pompe na béton ekokanaka te kochola litanga mai mais soki eumeli kokitaka place na béton tobokaka comment même matanga toboli béton c'est que ezalaki mbamba kiti béton c'est acd so comprendre nga schéma mpe esa confiance na vie na okende tika kotia batatema si bamaliki na moturo ntango na bakombo na bango kobima effectif te kota na mouvement toke na challenge comment bato oyo basengaka bahandicapé batanani yo koti na part na bango mosi handicapé te lelo kosenga bakopela bongo lobi chaque jour yo soki moto akotambola bandi bisengasenga bongo bahandicapé bakosenga nani talo koti na kala bahandicapé obebiseli bango marché ante so comprendre oyo tana mokili moko kwata yindisa nzela kobonga fo tsolama osekama soko toki totelemi yali moko tone tosouffrir nzambe akotina mapamboli te nazo tosouffrir luka oganye omérité nzela kobonga fo yali motala basundo olinga basundo ete kolo mokili atya ayebi kolo mokili apambola biso na église te nde bato te église bapambolama apambola biso a partir ya confiance ya motema na objectif ndebike te moto aza na susi abonga mpa atindiki estce bato nyonso baya minene baliaka bashawarma balia biloko ya lix ena bato mosuku otali ndenge aza monene obetele maboko maleka na mosuni rare ndunda matembele tondolo kangbanggbanga esalaki akoma bino mokantisaka mpo kola mbangu fole basoso na bashawarma mofema awa eza terrain net nani ayaki na nani olingi oti vi na yo otyango mita sabatinda albita sifle vi na yo te omipesi vi mita or moto akokende mita oyo aza malade soko ozobela okoti hôpital wana vi na ekomi na mita ere kobika ozongi na terrain mais yo ozobela te courage eza konzo eza komanga baninga lokola nga bazobima bakende bakopi nga na fai na quartier mpo na tresaka bango ba 500 na poka so baleki na sachet bolole masabika yanga 500 batika yo joko uti terrain nga na puyaka yo koma manager baninga so bapesi yo totongi bango so bapesi yo 200 obimi prête koma nalingi kolangwa me nalingi kolukela kolangwa mbongo te tala na kisasa totonda kelo tala bango pesanga 200 wangongo shokoro prêtre kikakaka so pesi 200 baluki vera lutoka wika mutu azolangwa ti butu basime mpe ya ale na ntongo alamuki susu azongi na coin koma yo oza maladi to oza handicapé to oza na défaut na vie te mokomisi vi na mitan lokola na pose naopesa schéma mokili oyo nzambe apambolaka biso nyonso selo catégorie ya courage na objectif soko olingi kobonga ata ya mingi to kosepa na direke na yo eya na bato oyo baforsa vie me nzambe apambola bango te pourquoi eyela ye te mais ne pas dire eza kokotala kokelela na kozanga eya différent ete so comprendre mobola aza moto abengama ta bonga mais ne pas dire que mobola azoka chance mpo kozwa te soko omona vie claire toke comment patron oyo atie mbongo na banki bamillion aza na vie à l'aise na mobola azofuta na bandako etangaka mai okomona mobola aza na salaire ya mokie soko otali charge mobola mpo biso babola tobota na tembe wana na ndima yango toa na don wana bon distraction kozala me mosusu so na pierre na memi lelo pondu na kai mwasi soso lelo pondu matemela ko bango ndako boyanga fona funir ye mwana tika na zemi pona sentique azolinga nga ntango seme so banda 3 maseka linga kokimela wapi fona charger ye 6 ata mona bango kwa bana ONG njoka ya ye moko ndenge alinga bongo ntango zo kena ba chéri kimanga total na te so comprendre on a pesa ba périmètre donc oyo eza donc moni ke na biso ke vie faut koyeba place toza koyabi yaya te talaka yango moni oyo nalobi awa ndeko na nga longwa na makambo ya bato na monoko na yo oyo abebisaki oyo asalaki boye nga na mikumba na nga
boyebi yango te yango ebatami oya batu jamais na kotikala kotombola yango lokola sani ya mapa na belelaka mutu moko aza sembo liboso ya nzambe te to debriaka soko moni mabe ya moninga epesa leso po dévier mais kozaka champion kobeta tolo te oyebi okomela lobi te na mokili toza bato fanda nye yokela mutu apengwi mawa surtout soki ayebana yokela ye mawa nini esali akende boye or koyebana oza mutu moko oza sibe bato ebele basili kona bafaso nyonso koyebana eza lokola mafuta kopakola so etikali moke bapakola su na makolo te etikalaka elongi etika elongi na makolo bayinani bakoleli nde manka bapesi privilège na kote bayebake yeyo na te sozo comprendre oyo nalobi timbe na schéma base yango moni nakoyebisa yo o 2020 concentration kengela longwa na buzoba oyo emema wana baperte ezanga mutu na makolo etika oyo na lokumu ezanga misisa keba kota na stratégie batyola yo mais emonana ya mokie eza na valeur namona mutu asomba ndako te afutelaka na esika sali te famille mobimba basekaka ye bana quartier batyola ye mais lokola aza na mwasi na bana kopo oyo akendaka abongaka na ye te lokola azwaka ne fiske oyo elalisaka mwasi nzala te na bana aza tata malamu shema soko ebinga yango wana mikolo yebelako ozo mitika zoba lokola bango bapilo na vie ekomama piso koza pauvre kotili felo ekomama wapi na forcaka na vie na suki yawo nasala nini olingi obakiselanga nini likolo ya nini nanyo na defise ndama nzoto nanga mpo kanga kilo azongiselanga nga moko kolonga kopi nanga esimba te nga moko kolonga moko nakokufa na mutu te so ekartier na boleki mabe na bafamille nakende kokufa na pays mosusu mpo etala bino te napesa bino schéma oyo eza mokili contrôle technique kotalaka makambo eleka te age okomi nango ya challenge yindisa tokende longwa na badepense inutile tiako bafreinage olingi bisengo bar bakati corona yango eye bakangi baba nani akufi nakokaka te sameli de bute nalalaka te olobi ekotika nango bongo tiko mpe te bakotia bamisu na manka ngai napekisaka te nyonso eza permis na mokili tiki ekende ozala avancement pays me makambo akota lola luka direction babengeli kuna mpo kende olanda poso na bike tokata nyonso wi nanga mpe kotekisa obima manka mpo bato bapengwa so bameli masanga te koti te biso be tokofutama te napesaka nyonso contrôle nzambe asala tous les matiti oyo bakomisa yango bangi balangwa wana bango oyo babimisa yango ndunda balia batonda soko ozo comprendre schéma vie salela kote pesi yo privilège mais koyina te toya na mokili ngai nakoteya yo soko oyoki nga te merci kutu nde nateyaka nazaka na posa bato babongola mitema te mpo nalola bokotyanga kaka tokomi ebele risque Pasteur, mais bon, le baquet, ma pasteur va commis sur sa émission ou bien sur ma taille, faut pas tenir la bambou na tigo cash. Par contre, le ballon on trouve bien passer par créer, par exemple, ma caméra, babité, bah, tout créer, puis de refaire la bonté, puis de liaka. Pour naïo, moi, les choli, te, wana nga zo comprendre te. Yo lingi nini pour na ba pasteur, ou ba tindio na nani. Soki yo prière en église na yo, loba pour na pasteur na yo tindio bongo. Soki ba tindio l'église te, n'a rien à voir. Comment les kamba groupe mususu comme ça ya bidon. Nga zokamwa naza joueur te naza politicien te makamba politique okotala nga na kwa nalobela ngo na malamu to na mabenga te na kolia mbongo ngo bato kolia mbongo bango parce que mokomo zo kosa na makambo na bayaka ne bato baoloba ki baosenga bazoloba batango banani basambelaka pe ya nani bapesaka pa ya nani makambo tu fotalaka mama tokomi na laro wana ba pasteur so bino ba jeunesse batinda bino boloba me wana mona ngo ba pasteur mutango tango koloba na bien na malamu akosepela kaka seki mais akosepela ko mona katite o akopesa te talier nazo pesa conseil to luka objectif alikambo eza na droit to la nambala moko to tika ba distraction conseil na pesi yo sinon to kopianga raison lobela likambo eza na droit nga moko na nunga vi na nga na binengo kosukela te eza pata na tika yanga na kendo landa batu mutu comme di makambo ngo ezani nga na combiner na kengera makamba batu na tika oyanga nga mona nu manka fufu nga pe bima yo mena no tema makamba batu na kobeta lisona bango eko kipenga na ri ata na beti na seke consolenga suka ekolongola nga ngate na kotikela ka nga soki nzala eza ekozala kaka yango na vie pointé oyelaki nini talaki talatala je pousse tokomi na demi-finale la vie opolo longwe keba ozala na danger concentration yoka mwasi na mwana mawa bateya yo te talaka ka mbiscade ya famille talaka mwana na yo na José nango na nozuite mozana mwasi na bana beta so calcul madame nanga otito koma na 10 ans ekozaka boy te ngam na lingaki na la seke na zanga koloye bunda atana bakopa salité 1 2 3 mbonge boya mutu te tika bato bazaka dikuba beta tolo kobanga te toke malem opianga raison bato le kaka vitesse ekomaka boto aka malem bakomaka kaka ata retard alekaka likolo maiwan bakokoma na vie za un objectif longwa ba distraction tokomi na l'erreur
tozo kipara makamba bate bele koleka yo soki oke wenze osombi biloko na yo oye kolamba na mbonga muke soki kopesa zolo kana moto ba voisin po eza mabumu na mikila omona biloko no mbala moko ebebe komi gulo kwa kinini maolinga ngo biyoka yo kaso makamba batoko landi omona fio kwa nzamba sakwa nyongo oko ina vina yo mbongo zo bomba na kesi zo pesa biloba lo bakuna batinda ngo ba sete ba boy retour ezonga so landi ko pikwa nga obomba $100 nga tema na $10 na poche ya jean nyoso ka banki tano tamba na poche ya jean $10 muke beti ba esengo te esengo ata tutena muke si osimbi $1 na ngeza ezali ko so na quartier ko pile pour le baki etala sale makamna na loba yebela makambu o comprendre vraiment na kanisi so comprendre nga conseil sur comme na so de rochiter bon conseil ya suke zala te saka ke bino tu boyeba ke oyela nini awe za kwata ko chabi na match faut pika ça peine en placement bien ma ben na au fond placement au batama na ndako ozela rappeler bonga ba ko tike loko filo kwa na facture courant dans la régie déjà ye ma ko bonga na yangoyo okende jeudi zoba awa foyeba bima chelo ngina moy c'est kama pona cause sérieux ngana mona ba prêtre o bazo ba me comment payer za na piaka ya zo réussir kaka courage akena neko pepanye na matete na bayolo tant que na ngiringiri asukola alti propre kela masika tant continue kala meli moko tout le bati ba ole ka bazo ke souci na moy jo penda chaque jour amela ka soka mbongo wa coopérant mutato du jour aboya férié na mvula pe ko tsaka ba manka challenger bana balala kanzala te comment bimaka na triko lemba mais bana bazo le ba shawarma moi si n'était là ko seka na quartier di comme ça ka bate ba cravate ba tonda na français manka ko corriger information di ko mokate ko zamboka yebela donc mikolo so sakana to tanga to senga fa yulipa pour faire ça courage l'intellectuel bolingi ba difficulté trop français ma beaucoup étudier tu vois payer va tomber il va remaniement au moins on a fait na compétition nga vient ici pesa 500 na futa ticket na 500 na retour hein tu es bon hein okoyeba so ka beti ko parce que ma $20 tu les vois il faut pas benga na bango na quartier ba tu passer ça ko na mokate bangoti zoba yo nibo sakana vio za kwata challenge yo on a so comprendre nga aza mboka ba leader tala mikolo yo soko baki ko simba te fale kana Tchad na Gabon o kwa na faux poule nzaki mona na poule bar ça to kotako to koleka ça comprendre nga notre téléphone est à 084 75 18 112 la jungle pour bonne forme 084 75 18 112 bo s'abonner na chaîne na biso Paris Lingwala TV bo s'abonner massivement na Paris Lingwala TV bambote na ngesa kaka na yemoko chérie nanga Blandine gros bisu place de sabatika yo na pesi mbote na tete masala mokonza 4 chemin na pesi mbote na yemoko Renate TGV na pesi mbote na Adèle Mbui mama na Christophe na pesi mbote na ndeko nanga William Manona na Strasbourg papa na 14 gosses sans oublier Régide le cerveau na pesi mbote na bango nyonso na staff ba to la pete ba la Villonnière na pesi mbote na ba prof Alain Mabankou na pesi mbote na ba Yale Okabasele na pesi mbote na ba Yemoko Dilu Suzana Kisema na pesi mbote na Diamoneka Sylvain na pesi mbote na Ebwangio Priska Estelle na pesi mbote na Zino ça fait la double nationalité sans oublier Mimia Iconofrique du Sud na pesi mbote na Yemoko Côte Gisnovic Tampote Oumela Dada plus 44 74 24 02 54 37 na pesi mbote na Matoufova Ana autrement dit Mel Parfum Oumela na France yeba parfum en gros en détail livraison très rapide na pesi mbote na Matoufova Ana sur beti plus 33 75 39 030 94 wa Mobimba vraiment na pesi mbote na yo moko grâce na frère na biso cameraman Jean Mayasi oh azana bilili vraiment na lelo faut na staff nyonso to la pete batondi awa bas to la pete ya mututu kandi na bana suka ke mbote musu na kangisi na tinde bino kifunda wewe koka ye mbote na ye wewe za dongi mbota mwana muke wewe za munene diminango vraiment nzamba pambola na lela bino botika malamu. Vraiment, merci à tous. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette très belle émission. Merci à toute l'équipe technique qui m'a aidé à réaliser cette très belle émission. Merci à Jean Mayasi, mon caméraman privé personnel. Merci à BBM Bravo, c'est lui qui contrôle, c'est lui qui dirige, monsieur le réalisateur le plus frais d'Afrique, BBM Bravo. Merci beaucoup. Merci à Arsène Bakoula, mon cousin. Merci à Gichine Mouyenge, mon président. Gichine Mouyenge, mon président. Joyeux anniversaire à Madiane Tete, mon
motema Alain Loma sur 78 babi botama et là mon maman qui est du bonheur qui est la grâce qui est la prospérité maman talara mta solution na western na ba monogramme ai babi madiane lutete motema Alain Loma sur 78 bon anniversaire à vous maman. Hélène qui est vraie chérie na Luanda. Hélène qui est vraie chérie na Luanda. Lola la queen maman na Daniela Blancing. Lola la queen maman na Daniela et Blancing. Je te salue. Maître Patrick Bonyoko kilo ya lemba babi maître Patrick Bonyoko kilo ya lemba. Et ni ce siloulou ma petite cœur de cœur. Et ni ce siloulou ta sala moi bord la maman soin. N'est-ce pas Jean-Mayasi? Moi beauté vendable et ni ce siloulou ma petite cœur de cœur. Je te salue. Mon papa je le rends compris que le Bruxelles le plus important que le coton. Mon vrai partout d'Ilandos, il n'y a pas de comme toi, mon vrai partout d'Ilandos, il n'y a pas de comme toi, n'est-ce pas? Alain Poutou, toi tu as des enfants, Alain Poutou, toi tu as des enfants, je te salue, Alain Poutou, toi tu as des enfants. Alain Poutou, toi tu as des enfants, on s'en rappelle bien mon vrai partout d'Ilandos. Merci Nabino, vous s'abonner. Bon savonner le baïda bon savonner quand on a Paris Lingwala TV babi Paris Lingwala TV ne makamfang femme noire de Bruxelles j'étais sali lola la queen babi bon arabino c'est kanissé mbayo nous sommes arrivés déjà à la fin restez branchés scotchés sur Paris Lingwala TV bisous bye.